Je suis Sama Lukonde Kienge. Je suis fils de Faustine Caputo. Naza Sama Lukonde Kienge, mwana ya Alphonsine Caputo na Stéphane Lukonde. Bango babale bakufa na botama na Paris mokolo moko ya le 4 août. Na sepela kibongo kala mingi te mibu miangai tukuminei na misato na bala pe nazali na bana basato. Esengeli na loba ete na botama se mwana moko ya mobali kati na libota ya bana mwambe. Nazali na bandeko basi mwambe. Tango nakomaki na mibu zomi na mibale tata wangai amonaki malamu kotindanga na interna na tina ya kotonga bomoto bwanga. Yango nde nasalaki momekano pona kondimama na Institut Technique Mutoshi epai wapi nasalaki kelasi na ngai ya secondaire. Chimie industrielle nde option nasalaki. Na 2001 mawapo tata wangai akufaki nazongaki lokola nazalaki mwana mobali moko. Yango nde bokoko bwa Afrika bosengi nazongaki po na kozwa makambo na maboko. En 2006, je choisis finalement d'entrer en politique. Na 2006 nandimaki kokota na politiki na kendaki na Kinshasa bo mokili mobeko ya mboka mulakisi elongi ya engumba likasi. Nazalaki kati na bilenge koleka. Nazalaki na mibu tukumibale na libwa tango wana. Nazalaki elenge koleka na hémicycle pe pesaki ngai nzela ya koyeba engumba mokonzi pe bayi politiki. Ekeseni na maye masala makana katanga esika bizali mingi ya mosala na makele na bilanga. Ezalaki pona ngai makambo masika nsima na yango nazalaki moko na bakeli lingomba ya politiki liye litika bilembo yango epesaki nga nzela ya kokota na mbula matari ekambamaki na tango wana na Matata Mponyo. Nazalaki ministre ya Bolenge pe ya Masano ezalaki na 2015.